Tinaï Poupa, causant la classe, ils ont problème, ils ont passé. Causant la sagesse, ils ont problème. Causant la connaissance, maman, ils ont passé ma casse. Naïe, pour comprendre les lots, nous avons quand Tinaï Poupa tangaté. Tinaï Poupa tenait la classe T. Monsieur, jamais n'a pas étudié. Avant que j'entre dans les détails, je vous demande, s'il vous plaît, avec humilité, de vous abonner, partager la vidéo, de commenter, de dire que j'aime ce que vous appelez une émission. Parce que Awa, ils ont place à la vérité. Nous avons tout comme on a comme un ange de lumière. Et si on a un peu de paix, c'est la bino, vérité. Tout le monde a un peu. Parce que. Tu n'as pas comme figure publique. Ami Bimi ça déjà dans les réseaux sociaux qu'il y a ça macamo. Donc on a peur que personne n'aille la réalité à vie pour comprendre peu amitié à place n'aille. Tu n'as pas autant gâté. Et ça message n'a s'adresser directement à yo. Autant gâté au Kenya classité. Fallait à salanyo soit mais on a poto au lieu on se prend des charges. Aux autant maillé l'aucun des classes pour lobby mutoyer bité. Autant que vous avez vu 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 que vous avez vu. Parce que avenir à lobby, ce qui m'a dit que je suis là, je suis quelque chose qui est en train de faire la vie. Tala ba keina ipupa, ba kelia, ba tangi, ba za kotanga, ba za kontinye na kotanga. Ce qui lobby ba bali, ata ce qui nous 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 kotina ba foye na bango, ata ce qui ba bimi, ba kozalane loko ko pese la bango toujours. Et bandeli à vie, ba document na bangwana ya classe. Mais yo za ko welisa, ko balisa bana. Bana bazo kende classe te, yo kuto tangate, bana bazo tangate, mais za ko welisa, ko tangisa, kunini ko balisa bana. Mwana ngo pe, ya malonga te, atangate, classe pe ya malonga, kato classe pe zate, azo zwa comportement ya mama, mama tangate, mwana pe azo tangate. Si ka yona foye oza ko échouer parce que boti mo papa pe azati mwana wana si yozo kanisa oke a osala na foye wana ko est ce que penda ko réussir puisque éducation o yoza ko pesa ye éducation o ayé koli e pai na yo eza éducation ba femme seule ozo pesa éducation ba mama oyo ba ya ba mikala ba mama o baza ko dépendre na bande ko na bango si ka est ce que yo oso bota mwana mobali oyo. Mwana na yo ko dépendre na ye parce que yo za ko dépendre na leki na yo fali. Il faut mwana mwa so pe a dépendre na ndeko na ya mobali. Tamuso ko na Marco si tamuso. Parce que yo otangate ozane loko ya malonga ko pesa ete éducation malonga pe ezate. Mama mukolo ya age na yo tina ipo pas s'il vous plaît. Yo muto memi désordre ya foyer na ibino na réseaux sociaux. C'est toi. Ata soki osali ba défense nenge nyoso na se amu na kati kuna oyibi ke yo muto memi makambu ya niki ya banana ke chap na réseaux sociaux muto atikala jamais ko kipe vi na bino muto atamoko atikala ko lobela bino ezalika ka fali na makambu ya muziki me mukolo decida ki ko mema makambu ya niki menga na réseaux sociaux ba audio ze ko tambola de part et d'autre et puis sara tola ayeko zwa dossier a panzi yango na réseaux sociaux. Lelo to suki wapi. Lelo to suki wapi. Sika lelo neko comprendre ke eza manque ya étude. Manque au kende na classe, manque manque ya sagesse, manque ya maturité yango za okomisa yo boy. Tata mobimba za ko balisa. Azobosa na ki ban keina ipupa baza bande ko ya bana na yo. Kenina ipupa kelia bande kona yo propre. Me oza ko balisa, oza ko divise, ba ndambu bako kende, ndambu bako kende te, et puis oza ko waka bambwa kela lisusu. On dirait okomi mbanda ya kenina ipupa. On dirait okomi mbanda ya bakelia.
maman mobimba, c'est toi responsable la famille à part fali. Mes comportements na yo bizarre, comportements na yo bidon, osa ko afficher na réseaux sociaux. Tellement que tu kala ko zwa téléphone na motu ya te, ko koma non na porte za ki ko situka. Il fallait ça les loba surprise, oyaki oneti ba dasez ya fali, yango ska commission na porte. Oyep okoma na malanda ngombe ya nana kecha makambo yo bandaki yango na nona nikimenga ba audio bimaki ezati lelo mingi na ba réseaux sociaux ozo ko swa na pona sac à main ya pamba sac à main ozo bosa na ke mikanda ya nikimenga muteko sa fali grâce ya mikanda ya nikimenga nde ko sa nana kecha grâce ya mikanda ya nikimenga nde emema yo pe na poto. Okola koloba merci kakata na mukanda oyo na grâce ya nikimenga nde bino tubo koma na poto. Me ozoli nga pe ba saka me ya pamba, saka me simple. Ola koloba ta merci bakabeli yo poto. Ozoli nga bakabela yo pe saka me. Bakabeli yo poto, bakabeli yo pe saka me. Lobe ozala bakabeli yo pe elamba. Nasili ke bakabela pe yo elamba. Puisque saka, soko komi ko swani sa mtu kona saka me ya pamba. Ça comme étant super ça héroka oza ko swani sa mutu bo memiti na ba audio na réseaux sociaux pona ça comme okomona ka oza ko vimba on dirait yonde fali mzoka nde yaya ya fali ole ko sala vie na yo privé otika mutu pe azala na foyer na ye on dirait sika yo comme on dirait yonde okoma mwasi ya fali mama zwata na yo Yako se libere zuata na yo yako kende classe yako sa la vie na yo privé personnel tika fali ameka ko gérer foyer na ye soki olongwe na vie a fali je suis sûr incertain famille oyo makamoni se ko sila ba famille ko zonga place moko mais yo koma muta ba division tina e poupa yo mutoza ko diviser foyer ya fali parce que vi mukolo ba ko zonga na ya yo esili. Oye bibye mukolo bako zongana ya yo esili. Oye bi yango bien. Mukolo bako zongana kaka pa. Yo ko bako paske bako bimisa ba secret. Et puis ba secret wana mute ko kimisa oka musika na bango. Mais comme oza mwasi moko boye, oza ko dépendre na bango, oza obligé toujours ya ko zala wana ya ko diviser. Mama mobimba ya age na yo atambola ka sima ya mwasi kutaza mwasi rekoni ya fali te mwasi ya mukala mwasi ya libanda ya fali akomisa yo boy mwasi ya libanda ya fali akomisa yo ndire baba nini baba socks esika azokende yo pe foza la wana yo yanga luzana bana uzana foyer na yo personnel metelema ke mupepe ya poto e pompa yo. Okoma kobosa na pe ko gérer foyer na yo, okoma kobosa na ko prendre soin ya famille na yo, okoma tout ta sima ya makambo ya fali. Balobaka famille ezalaka papa, mama et les enfants. Eza papa, mama na yaya te. Na lekite papa, mama et les enfants. Me yo sika omisala neti mwasi ya fali, omikomisa mwana ya fali. Donc yo pantalon na ceinture okotika ka fali te. Na makambwana sikandezo kende ko détruire fali foyer fali ozo baby c'est la fali foyer moyen pe lo baizate tellement que on dirait bo dominer na bakisi bo envoutaye azo comprendre te mobali abatu azako sila nzoto a fali za ko sila ye makasi parce que azana souci ya bana na ye mais bino tellement que bozana souci ya bana te bozane na souci ya mbongo. Boza wana pona kosise fali ba mbongo na ye. Mbongo ifalaki ati ya pona fitiri ya bana. Bino bokomisa ngondire, bokomisa fali ondire banki. Na ingaki na benga fali, mzoka ndia bloka na epenga. Nikolo abloke nga, me enjura toko benga na tujuna yebi. Abloke nga nangeto solo la pona makambo yu makambu na yo.
mais à bloquer nga mukola ko libérer mukola ko débloquer nga to ko solo la nabisto mais tina et poupa tu dois savoir que fali aza na famille fali aza na foyer aza na posa pe ya ko se ressaisir bolongo la na bakamuna bino ya pampamba botika fali ake ake de ko vivre na foyer na ye musicien comme ya ko konda musicien za ko azangi respect place nyos na communauté. Dans le mariage, il y a beaucoup de mariage, des présentations. Moi, si j'attends, je ne sais pas si je suis là. Il y a une place qui est là, qui est là, qui est là, place qui est là. Une star qui est là, une vedette qui est là, qui est là, qui est là, qui est la toilette. Ça, c'est quelle catastrophe. Mais, je suis là, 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 boyebisa tina epupa o akozwa message bo tine la e parti oyo boyebisa yake ne classe age classe la kana age ke akoki ko se ressaisir un jour akosa la fina e privé pa komi mukolo age a retraite peza ko pusana ye ko kanisa te ka ko fanda na fali ti ya okoma na 60 ans eza na eloko eloko ne loko eza na tana ngo fali un moment donné akoya ko pete sota ko tika ako decider ko s'envoler na marque na ye. Yoko tika la nani na poto kaka boy ko tambola tambola italio o na lobaki tinga na zano ko ya bana noko ya bana ya niki balinga na lingi bango na ko protéger bango elo na za koloba eza très important très capital pona makambu oyo niki menga nana kecha ba il faut ba comprendre ke bazana devoir munene ya ko protéger bana ya fali tina epu pa doit savoir aussi que aza mwasi ya falite, aza pe mwana ya falite. A un moment donné, il faut appeler fali espace pour a reconstruire les ressources foyer na ye. O gil malobakite, na lobby,